Andeko, quand ils allaient journée à dimanche, naza kolia mipimbo anenge longobani, nasi bomoninga ine nali awa, na banaja mipimbo anenge longobani, naza kokima réglementaire nenge elongobani, na tongo alelo ya dimanche, ils allaient tongo yo tokumisaka na le Seigneur Jésus-Christ, après tokoti na makamususu. Après kosambela na koti na maule ezali pona kokembisa nzoto ndenge elongo bani boyebi bino moko na bokebi boza kolanda ngai tobise bino Félix Tshisekedi oyo azala ebembe kufa kala ezali kola soso ya adula soso antiele Nenge Félix Tshisekedi azali. Mais, boyebaka Félix Tshisekedi a cette haute trahison, a trahi ma belle à Congo. Mawa ekolekate, toko pandreye. Na bandeko na nyonso. O ba oleka na champ de tir, ba oleka na champ de tir. Na lobi loko moko boye. Na si boyebi yango. Hippolyte Kanambe. Tokuensaki Hippolyte Kanambe bomoni aposilaki te po peuple congolais akuensaki ye abimisi Shadar tokuense ye mais lokola mwana oyo Félix Tshisekedi landanga na bokebi po yo okoloza matoi mangongi osali trahison oke kosigner bapapier na yo mpo na koteka Congo elongo na Hippolyte Kanambe. Mais oye bango Félix Congo eza ya koko na mama na yo te bino ba Taliban Congo eza ya koko na ba mama na bino te boye baka yango eloko la loko ya na suka nango mais boko pakata kala te Félix osali trahison o trahi mabele ya Congo bino nyonso ba général wana tout de brigade tout na ba général tout wana boye baka yango. Oh, vous avez un officier supérieur, subalterne. Donc, pendre bino. Bon, les gars, chat de tir. Mawa ekolutate, mawa pe ekozalate. Peuple congolais, boyebi bien. Félix Azali Muzimungu. Félix Azali Muzimungu. Présent nommé 15% boyebi yango. Aza li bumundere mosa sana zemi faut aza ko te présenter président ezali Hippolyte Kanambe ne muta commander Congo ya azali premier ministre ya occupation mais kalate toza kokoba ba résident nyonso bitumba esilite bitumba eyiki piko poto kobunda tina suka toyika piko tina suka pona kobunda bitumba oyo ndenge longo bani tokotikela mungu na tashi te bon naza kokoba se kokoba baesei bino biso banyama na tumba soki minduki emonani tokomandela opération esarleta landanga na bokebi esarleta tala mutu na yo ndenge aza kolia maule ndenge longo bani commanda Cléton tala ndenge naza kolia maule ndenge longo bani mutu na ngai makambo monga lisasi Hitler tala nga na musika naza kolia maule kwa ndenge longo bani asakanaka te biso ba mokumbu subere vert na centre d'entraînement commando kota okola kokoba se kokoba tosi bino ba faux journaliste nyonso obo soutenir Etienne Tshisekedi Félix Tshisekedi na batambu na bino wana toza na besoin na bino tozonga kini ba oyo bakendaki bazongi kini bazongi baboko pamba bamisu bakendaki bangola bakoti ba cercueil bamisu bakendaki baza na kati ya hôpital so kufa na yo mawa pe eza te oya otrahi mabela Congo
so ba laisse yo poison na Rwanda so kufa na poison kufi na yo mawe le gade biso to ko kende te ti ba ko libérer Congo to ko bunati na suka ti to ko libérer Congo to ko sa victoire ndenge longo bani ba raison tout to yi kapiko pona bitumba oyo to zali ko bunda pona Congo elongo ezali pona biso mabele wana ezali bakoko na biso lokola Félix mwana oyo asali trahison Félix toko pendre ndenge ozali wana tokokoma wa te président Muzimungu ouais lelo eza mpe na bamarshe na kati okokemisa makolo nyonso ndenge elongo bani parce que na bandaki mipimbo kala naza kokoba se kokoba ndenge tobanda koforme bato na kota koli na wing rocher tozali ba Paul Valant na kati ya centre d'entraînement commando breveté commando ndenge elongo bani soki oza inapte okokoma meme bere rouge te okokoma meme infanterie te okokoma meme voltigere te inapte akendaka na polise biso toza bapolisier te toza banyama na etumba ndenge elongo bani toza kokoba se kokoba ndenge elongo bani Scorpion lunda na olia mipimboa naza olia mipimboa ndenge elongo bani oh David mutu na ngai naza kolia mipimboa David ndenge elongo bani na kata vibor naza kolia mipimboa oyo ezali ba marche oyo bakomando basalaka avec besace na mokongo avec bottine militaire na loketo bottine militaire na makolo colette rouge na loketo beret vert na mutu na mopanzi toza na badge oyo ya komando me ngai naza nango te me kala te bokomona bandeki bamarshe yango ndenge esalamaka ndenge elongo bani naza kokoba se kokoba naza kokoba se kokoba naza kokoba se kokoba naza kokoba se kokoba so babi mutu aza kokoba donc aza kokende se kokende ndenge elongo bani oyo oza na bino batraître oza kosala haute trahison ya kotrahi mabele po continue kotrahi mabele me boyebaka toyebi bino malamu toza na baliste na bino nyonso elongo na président na bino Muzimungu ya 15% traître kolabo moko boye asali haute trahison Félix Etienne Tshisekedi tokopandre yo toyoka mawa te moteki pizza livreur ya pizza na Belgique tokoluka pa bana kosala livraison ya pizza tokende kofilme yango livreur ba journal na boîte à lettres na Hippolyte Kanambe na yo égal yo na Hippolyte Kanambe wa mutu moko po Hippolyte Kanambe akina babote ba jardinier ya mbula oyo akota na ntango baka dogo yo pe ozaki moteki pizza livreur ya pizza na Bruxelles mais lokola ozali bolole tokotia Félix matruku po topandre yo matruku fo ekotola mokuti na Félix tokopandre yo ndenge bapandrekisa modo mawe kozala te tokopandre nzela mona na oyo nyanga na kati oyo Hippolyte Kanambe oyo akosa na nkombo oyo ya Kabila père tokopandre bino mawe kozala te baoyo bokendaki oyo bino bokendaki kini oyo bozongi maboko pamba bamisusu bakendaki kini bango wana batikeli na bacercueil basi bale bapoison kule batikeli bacercueil bino bato bozongi maboko pamba oyo mpe bokokende bokozonga maboko pamba memi oyo président na bino Muzimungu oyo ya 15% oyo aza kosala haute trahison livreur ya pizza me bino bato ya Belgique na baso ya batiele na matonge ndenge bokendaki kotala Félix Tshisekedi bosi bokoyi bandumba
ba Rwandais ba comme luma bino tina bokuti na bino lokola eloko kosala matonge to bona ko yenga yenga boke kotonda kuna pa président na bino oyo a traité oyo kolabo oyo asali Félix Tshisekedi asali haute trahison ya kotrahi mabele ya Congo nyonso a trahi ba peuple congolais tout mais bokei kuna bozongi maboko pamba ba misu boko sala basi bakende kuna bomoko sala kindumba ba Rwandais ba komi koluma bino ba hirondelle eza mawatro ba komi koluma bino ba combattant botikali to pesi bino fait de route ba commandant botik ba combattant na ba résistant oyo bolingo kende to pesi bino fait de route ya kokende Congo to pesi bino fait de route bokende na bino Congo biso to continuer bitumba oyo mais bino bokende na bino Congo etali biso ta mukete oyo ya kokufa na ye wana pasteur Epaphrase ye wana toloba na minute oyo akekota mabele pour rien soka vandaki na yawa ndela za na ye lokola ndeko na ye mulu bazwi pouvoir ye wana mbangu akaze bakopesa ebongo koma kuna bopa cercueil mbala mongo sa rival kala te yo mpe ngonga ne kobeta ere yango sa rival zonga kaka na malembe na Afrique du Sud po musala yo kosala wana boyebaka Kanambe ne mutu aza kokomane mboka wana Hippolyte Kanambe Félix aza na ye étiquette aza ne muzimungu aza ne premier ministre aza ne président ya Congo te bino mo botali ateki ba défense nyonso ateki ba justice ateki biloko nyonso sikoyo ateki biloko nyonso sikoyo akokomane nani biloko nyonso wana eza na maboko ya Hippolyte Kanambe toke na parlement eza na maboko ya Hippolyte Kanambe toke na Sénat eza na maboko ya Hippolyte Kanambe bandeko bataliban boyoka mpe soni ti boza koyokisa bandeko na biso bakasa ye soni bino bataliban boyoka mpe soni te bokonzi yango mpe bozwi yango ya malonga te bokonzi oyo bozwi ya kimoyibi ya kompani kitunga ya bamafiose ye mutu aganyaki te yo so mona 15% aganyaka 15% aganyaka te 15% aganyaka te nazala mingi ya koloba te boyebi bandeko Facebook nanga eza kokangama bato ya Taliban bafundi ngai tout ça na betise rassemblement na tous les bakasayen bolanda nga na bokebi pai bozali boyebaka bien Félix aza koteka mabele ya Congo aza koteka mabele ya Congo bandeko nanga bakasayen boko supporter mutu oyo azali traître te mutu asali haute trahison atrahi mabele ya Congo esengeli bapandre ye ndenge tokopandre Félix Tshisekedi ndenge tokopandre Hippolyte Kanambe na bato na ye nyonso wana tokopandre bango oyebi eloko na eloko eza na suka nango tokozaki Hippolyte Kanambe awa autopostule te akokaki ta moke te peuple akoesaki ye barésistant combattant mpe bakoesaki ye atie Chadar tokoince Chadar peuple congolais akoince Chadar bomoni akokaki te il fallait apalangana na ye mutu oyo aye kosauve ye aye kopesa babeki ya kotambola nango ezali Félix Etienne Tshisekedi oyo ya malhonnête ozali malhonnête ngai oza président na ngai te namonaki yo ozali namonaki yo ndenge osala balivraison ya pizza na Bruxelles namonaki yo kosala livraison ya bajournal na Bruxelles sikoyo mutu ola ngai naki lefukama mpa na yo yo Félix yo nyangala kata oyo mombafu oyo faux président ozali faux président ozali mpe président te ya bacongolais ozali président ya barwandais oza kosoutenir occupation rwandais tuti baza koboma bandeko na so na minembo kuna ese oza kosala nini armé mpe ya na maboko na yo te yo moko ozali wana bakenda kosumba na nzungu ya mama na yo ya mama Marthe na ndako ya mama Marthe osala basoda na nini okanga bango te soda moko abimaki wana binini oza no mozimungu oza président te okenda na colonel wana wapi
parce que hypothèque na même ndako komanda mboka na ba Rwandais totali mususu soki oyo mutu na yo wana kana matu na punda première fois na vie na yake ne matu na punda ba mataka na punda ke matu na punda soki mutu na yo soki kabundu wana soki kabundu soki nani wana toza kutina taya kotanga bakombo na ye kutu te po azani mutu moko apakolaka savuni tala nyanga la kato akuti na mbujima ye kuna boye aye na rali akoma kopakolele savuni boyebi yango eza savon wa toza koloba na terme militaire eza kopakola savon po angela akoma mundele tala zoba moko mobali yo tokopandre yo barwade bakopesa yo cheval o mati babi kutu talinga mati cheval pouvoir ezaka malamu eza mawatro bobaki état de droit ngo wapi état de droit na bino bozi fils mokoko bobandi kobeta ye bokomi kokate basuki siko état de droit na bino yango wana état de droit na bino idps yango wana état de droit ya na Congo te armée na Congo se kufa armée ezali tsanga loi na Congo ezali te loi ezali tsanga na Congo toza na loi moko na Congo te loi nyonso ekufa na Congo armée ezalaka te police mpe ezalaka te loi na mboka mpe ezalaka te mutu na mutu peuple aza kosala loi na ndenge na ye l'état mpe aza kosala loi na ndenge na ye tala nyangala kata mosusu oyo kolabo ya Élisée Tambo oyo nyangala kata mosenzi oyo mutu ya M23 mutu Élisée Tambo mutu aki na vélo autaki na bulagana na vélo na ye mutu aloko te Roger Lumbala aza mutu batileke poison te lukuta mutu moko atileke poison te aza mutu na bango azali mutu ya Hippolyte Kanambe azali mutu ya Félix Tshisekedi aza malhonnête ya asu na poto totala yo ti obana kotia makele yo Élisée Tambo tia makele susu oyo na poto tomona yo kolabo moko boye oza vrai kolabo oke kotala mwasi na yo kuna na États-Unis oza kofete bato batilo poison lokuta Moïse Katumbi mpe oyo Zambe Jif ye pa yaki o batilinga poison tomona fiche na yo ya médical tomona yango te ya Élisée mpe fiche médical tomona yango te oza bato lokuta na internet mutu akoyoka yo so aza te peuple congolais tout bayebi yo Élisée oza grand collabo yo Élisée jour tokozwa na poto awa na asi jour wana tokotia yo maturuku yo jour tokozwa yo c'est bien que okima okomoboma na États-Unis omoni Élisée Tambo omoni tokimisi yo okomoboma na États-Unis oke kotala mwasi na États-Unis okoza batilo poison escroc collabo tokopandre yo Élisée un jour baniangala kata mumbafu tobungisa yo na internet obi yango na poto mutu akotala tobungisa yo na internet tolakisaki yo awa basakanaka te na Europe basakanaka te awa komba eza toujours eza makasi ezali toujours piko baresiste ya poto bazali piko ntango nyonso mbala oyo so tozwi kaka politicien ezala ya Félix Tshisekedi oyo malhonnête oyo asali haute trahison ateki Congo epa barwandais ezala bato ya Hippolyte Kanambe oyo tokozwi na Europe nasi jour wana akozwaka bamba na maturuku na mokoti na ye nasi maturuku ekoboma yo koboma bandeko nyonso nasi bolandinga na bokebi naza toujours nazala mingi ya koloba te nasi boyebi mpe Facebook na ngai eza ya kokangama nasi le 21 Facebook na ngai ekobanda kosala nasi bokomona ngai makambo ya Congo tokolemba te nabeti alerte na bandeko nyonso bozali baresistant boyoka ngai na bokebi fo tozala piko ya kotala bato nyonso oyo baza kokende Congo oyo bazali batraître fo toyebaka bango bandeko nakoloba eloko moko boye babengi camouflage ezali kobombana devant monguna camouflage ezali kwa nde nakoti na matiti awa nasi bomoni ngai nde nakoti na matiti bomoni ngai bere na ngai ekomi couleur ya matiti so nalati vert
na koti na bata matiti na lali na matiti oyo babengi camouflage na bomba na matiti na komi siko lokola vert lokola matiti moyen monguna amona ngai ezali te yango wana tolobi boye bakango tobanda kobunda na barwandais tobanda kobunda na Hippolyte Kanambe azali rwandais mais na minute oyo mutu aza kobundisa biso lelo mpona kosoutenir occupation ezali Félix Tshisekedi oyo asali haute trahison boyebaka azali mutu oyo akokotilize bakombata oyo tobundela bango bitumba na baresa tobundela bango bitumba oyo bake na camp ya barwandais bake na camp ya Félix Tshisekedi oyo asali trahison oyo atrahi mabele ya Congo bandeko biso tosala na service renseignement militaire boyebaka bandeko tu bakokende kini soki azalaki camarade na yo ake kini aza kokopere na Félix Etienne Tshisekedi aza kokopere na bato ya PPRD oyo Hippolyte Kanambe ndeko na ngai benda na malembe boyebaka Félix Tshisekedi soki abia poisonné bato akosala mosala wana ndenge elongo bani parce que bandeko na biso kaka oyo ya bataliban oyo tobundaka na bango bandeko na biso kaka oyo bataliban bakasaye oyo tobundaka bataliban bango nde bakozala na facile ya kopoisonne bato awa na poto ekomi keba conseil na kopesa keba mutu oka komonaki akendaki na kini meme okute na balabala kopesaka ye mbote te leka kaka na malembe bokebala bafeti po bato wana oyo moni bakokende kini ezala bana baso bake kini tokotanga bakombo na bango toyebi bango baza kosala bavideo na kini kuna biso toza na kini tozali bien bana baso na nyonso bazali na service ya Raner baza na service ya Hippolyte Kanambe baza na service ya Félix Tshisekedi baza bamisusu bazali baformateur bamisusu bakomi koforme bango po baya kotia bato bapoison awa babana kozwa barenseignement barésistant ndenge toza kobunda bitumba ngai nabwaki na ngaka mbela ndenge elongo bani bolanda ngai na bokebi ndenge elongo bani bolanda ngai na bokebi ndenge elongo bani naye koyebisa bino ngai nakendaka su feti te feti na ngai ezalaka na ndako na ngai nakendaka su feti te mpo na minute oyo monguna ayebani su te ntango tobanda kobundisa barwandais Hippolyte Kanambe toyebaki monguna biso ezalaki Hippolyte Kanambe sikoyo Félix aye kosoutenir occupation ntango ye aza kosoutenir occupation tokomi na mobulu entre biso na biso bacongolais tokomi na mobulu sikoyo mutu akotina poison akoyebana te soki omoni kaka ozalaki na misa naki combattant azalaki résistant na minute oyo abalui kazaka na ye akomi ne mutu ya Chilombo Félix Tshisekedi oyo azali malhonnête oyo azali livreur ya pizza livreur ya journal zala na bokebi ya kobanga yo moko ndenge totambolaka awa tozala bagarde de corps te ngai moko garde de corps na mikengelaka nzoto na ngai bandeko nyonso oyo bacombattant oyo barésistant oyo boza kobunda mabele naza kolobela bato bakobunda mabele na bosolo ndenge naza kolobela bango naza kolobela batraitre te boyebaka bitumba oyo ekomi makasi po ennemi na biso ezali Félix Tshisekedi oyo livreur ya pizza ennemi na biso Hippolyte Kanambe oyo yaki na baboto bajardinier bango mibale basangani bango mibale sikoyo etumba ekomi makasi fo boyebaka ndenge ya kotambola oyebaka pai nini okoti oyebaka pai nini okolia surtout bakombata barésistant oyo boliaka na bangana bamama bamama na Bruxelles fo bozala mayele po bamama ebele bomoni bango oyo bazalaka na Bruxelles matonge batondaki kuna pa ya président oyo akolabo oyo Félix Etienne Tshisekedi oyo ya 15% oyo asali haute trahison atrahi babela Congo nasi bomoni bango tu batondi kuna
Bon, bako comprendre ba maman wana ayana ba poison na ye aza ko cibler batu. Kaka omona kaka songolo pakala koti osengi biloko akamati poison tilu yango. Boyebi ba poison musu ezaka inane 2 ans, musu pesa une semaine boyebi yango ndenge longo bani. Conseil na kopesa yango wana. Po ngai na tambola na ngai na ndenge na yokola renseignement pa ina kendaka batu pe bayebaka te, pa ina bimaka pe batu bayebaka te. Ngai po yeba pa inga na lalaga, pa ina bimaka ezali pasi. Parce que na muta service renseignement. Na pesi na lobi ba combattant. Boke bana basi, ba résistant. Basi onyoso ba ke Congo. O baza ko sa ba bani vidéo à partir ya Congo. Na biso no clair. Soka yeko ningo makangu ko ninga ete. Baza na mission ya ko poisonner batu. Boyebi Félix Hippolyte Kanambe. Ayebi bato bako nyokola ye. Bato baza ko telemela ye ezali ba résistant. O bazaka na poto. Na monde mobimba ba résistant tout. O bazaka na poto. Bato ne baza ko telemela Hippolyte Kanambe. O baza ko telemela Félix Tshisekedi baza ko bato baza ko telemela ye. Yango na moni abani ko benga bato tout bazonga Congo po komba ekufa. Mais combat et kokufa te. Combat et kokufa te. Jocelyn le peuple d'abord. Et l'on a bisayo. Tika koleka kofinga batu. Soki yo continue. Oyebi pa otike ke string na yo na Hollande. Et string na yo déjà en Hollande. Soko sakani si to récupérer string na yo tike ki Hollande wana. Tango okena kosa buzoba na yo okena kokota na ndaka bato mwasa libala nda kangaki yo okimaki bulumbu otiki string na yo na Hollande koleka te oyaka kosaka na batu. Jocelyn oyebi bien bitumba oyo na 2011 banyangala kata tout oya IDPS bola nangala bokebi. Banyana akata tout les IDPS pour la nangana bokebi bino ba Taliban. Boyebi na 2011 biso ba Thierry le commando ba Starleta bandeko nyoso na kata combat ba résistant tout to soutien Etienne Tshisekedi. Boyebi na 2011 mutu moka fute biso ba tigete ya kolongola ba Scandinavie ba biso baza kolongola ba Belgique ba kolongola ba Londres partout na Espagne tout ba Italie. Bazako kende ko soutenir Etienne Tshisekedi bopé mutu mo mbongo te. Bopesa mutu mo mbongo te muta ko banga bino azali te. Ngala za muta IDPS te. Tozali na besoin changement. To benga la Hippolyte Kanambe ba bote ba jardinier, yango to soutenir Etienne Tshisekedi oya malhonnête. Oya azana enfer. Oya malhonnête azana fer azako zika. Boyebi yango. Mais lelo na moni ba bisu ba bimile ba Canada. To mona ka bino na 2011 te. Ta bitumbe za kafu to mona ka bino te. To mona ka bino na media te. Na 2011 ta bisu to ko bunda bitumba poto benga na Hippolyte Kanambe. Boyebi yango, boy o bazaba o to bunda le ba ensemble ba yebi yango. Bokanga minoko na bino ne bozali wala. Bozaba mumbafu ne bozali wana. Bino nyoso boza ko tia makele loat. Boza ko ganga. Bino ba journaliste nyonso Europe. Ya États-Unis, Canada ba journaliste tout. O boza ko soutenir Etienne Tshisekedi. O ya malhonnête wana. O a sali haute trahison trahi mabela Congo. Livreur ya pizza. Manzanza na bino nyonso ba drum na bino bokanga yango. Bino ba journaliste nyonso boza na poto. Okende na Kisasa. Bokende kosala kuna. Botire so makelele. Bino bato boza ko tia makelawa. Ya kokumisa Etienne Tshisekedi, ya kokumisa Hippolyte Kanambe. Po bosali ba corps na bino na Hippolyte Kanambe, na Félix na IDPS. Bokende na Congo, bokende kosala, so bokoma bana ba wewa, bokomi bana ba wewa. Vital Kamerhe. Zo ba sombela bango tout, ba combattant oyo, na ba résistant, o baza ko ya ba Félix kuna po ba kutana na ye. Sombela bango ba wewa.
lokola bazali ba paresse na poto bazali ba goyi na poto kamere oyo za Burundi oza Rwanda tuti oza ko soutenir occupation na mboka na biso elongo na Félix Tshisekedi elongo na Hippolyte Kanamba ba boto ba jardinier sombela bango ba wewa lokola bazali ba paresse na poto sombela bango ba wewa baba na kosola ba no so ki wewa soki marche ya IDPS ezali kuna na marche na pe kamere soki eza kuna lokola na marche ya PPRD bango nyonso bakoma bato ba wewa bango tu bakoma bato ba wewa baoyo bokendaki wololo bozongi baboko pamba bokendaki ebele bozongi bobombani bapatieli bokendaki ebele bozongi bobombani boye maboko pamba wololo oseki bino kozaki pouvoir eza na maboko ya Félix pouvoir eza pa na ye te bomoni akendaki na Rwanda kuna ake kotia baflere ne bembe ya barwandais bamasakre oyo barwandais basalaka ye kaka masakre bomo bandeko ne barwandais bautu sikoyo yo kei mbala moko na masakre oyo ya batuti na bautu yo oke kotika flere na yo oke kotika flere na yo bongo bandeko na yo oyo bakufi ebele na Goma omoni bango te yo mwana oyo mwana imbwa oyo omoni mbwa kolia mbwa eza mabe ya Félix tekma ole mbwa ya trop yo na mama Marthe boleba mbwa ya trop mituna yo Félix ekosala te mpo oza kolia mbwa trop mafuta mbwa ekoti obiki na mbutu Félix Tshisekedi malhonnête kibola moko boyo toro moko bombakasa nyongololo yo na poto bona osala nini yo bundela Kongo yo Félix yo tufi moko boye nyangala kata mumbafu moko boye baye kotiola mabele ya Kongo posa trahison mais tokosuka na yo na lumbe ningo ozali wana yo fo topandre yo Félix Tshisekedi na bamama Marthe mawe koleka te bandeko basi boyoki ngai nazwi mwa ta moke ya kolobela bino nga naza nyama netumba nabundela Kongo wana elongo na baninga na nga nyonso bamilitaire ya baberet rouge ya infanterie ya voltigere ya escadron na bacommando na bainfanterie tout tobunda na bango tobunda bitumba mpe tobatelaki Kongo wana tolobaki tokowa mpo na ekolo tosalaki yango ntina suka me toza eloko kobanga te munguna tokobanga Félix te tokobanga Hippolyte Kanambe te soki Hippolyte bandambo ye Hippolyte Kanambe ya baboto baje soki mobali il fallait postuler akoki kopostuler te mpo totiaki contre mire aye na Shadak contre mire kaka yo nde Félix Tshisekedi mwana oyo grand muyibi kompani kitunga bola nanga na bokebi Félix na nanga na bokebi pa yo ozali nyangala kata malhonnête moko boye yo tufi moko boye naza kofinga yo mutu akokende nanga place azali te Kongo wana eza ya bataliban te Kongo ezali ya mama Marthe te Kongo wana eza ya famille Etienne Tshisekedi te Kongo ezali ya bato nyonso yo Félix yo nyangala kata mumbafu tala libumu okola mwasi aza na zemi yo inapti moko boye yo tufi moko ya président moko boye président Muzimungu yo oza président te nana kobengo président yo Muzimungu zoba moko boye moteki pizza malhonnête omonte mutu akona koteka pizza na matonge mutu azalaki livre ya pizza koya kosala ta balivreso ti na matonge omonte alokoti bato nyonso matonge wana alokoti bato nyonso bamatonge wana alokoti bato nyonso matonge omonaki wana bamandia wana tu olokoti bango président Muzimungu sa valeur yo président yo zoba moko bonyangala kata mumbafu moko bonyangala kata nazwa ta maturuku nazwa yango tofungola meme yo totia ta maturuku nyangala kata mumbafu yo si Kongo eza koko na mama Marthe Kongo eza koko na mama na yo toki ngai nyangala kata mumbafu na fingi Félix Tshisekedi aza mumbafu azali couillon
Ok, Félix Tshisekedi na fingi yo ningo zali wala manda faka. Félix Tshisekedi ok na ni par. Bino, bataliban, UDPS. Bola nanga na bokebi pa bozali wana. Na fingi Félix bino manda faka ninga zali wana. Azali nyangala kata azali mumbafu ninga zali wana. Ok na mutu bon place moko te Congo eza koko na yete na mama na ye. Azu mabele ya Congo, ateki biso mabele ya Congo pa ba Rwandais. Ake ko signé ba corps na ye ya pamba. Azu défense ateki yango. Na omona ba nyangala kata musu bozali awa, boza ko bimba ba taliba. Bino biti na défense. Bo biti na défense. Défense eza mutuye. Défense eza la musole belé eza mutuya o yateki. Ateki défense, ateki ba justice nyoso wana. Siko to kanga ba Rwandais wana ndenge nini? Parce que bango le ba contrôler sur justice. Biloko nyoso ateki yango. Toloba te po Congo wana eza corona bino. Ba niangala kata bana wewa. Diama pese sila na Mbujimai. Ndakala pese sila na Mbujimai. Yango na boye ba reality wana ti ba Taliban. Boye na reality boye ko tonda tina na Kisasa. Boyo ata soni tele ba wewa na bino. Kaka français na monoko. Bozo ko loba na ba wewa na bino ba nyangala kata ba mumbafu. Boko nyoko makuna. Boko nyoko makuna na limete kuna bona na IDPS kuna boye. Soki na biro na bino ya kuanga na makabo IDPS boko nyoko ama. Boko lia mbua. Ba chemise ko nzuluka bino kuna ni bozali wana. Ba nyangala kata boko melo tokoti boko langwa. Bokolango na bagene. Bokolango na bagene. Bokote kosa beloko mokote. Petit fils mukoko longono na IDPS malembe petit na ngai. Oya kolia poison pamba. Tikela batu wana bataliban. Bima na yo. Tikela bataliban ba tribal wana. Tikela bango IDPS na bango petit. Bima na yo. O état de droit. État de droit kuanga na makabu. État de droit bozo mutu bozo kate suki. Yango bino bingo état de droit. Bo beti so fils mukoko. Allez, bo kate suki bo bi état de droit. Quel état de droit? Ba nyanga la kata. Na fils mukoko zo ba soki ya mukongo moko boye. Baza ko sakana na batu wana ba nyanga la kata ba Taliban ba ya ba luba wana baza ko sakana na yo. Baza ko beta yo ale vandi na yo be ba okato suki. Et là on y va ça la bonne yo. O bunyela IDPS wana kutu bana kala. Yo mo ba kisoki papa na kufa na IDPS. Yo ba bana IDPS kala. Et là on y oza na fils mukoko. Et là on y oza na ngo fils mukoko na IDPS wana. Longo na IDPS. Longo na IDPS. Longo na IDPS. Oya kufa na poison pamba. Tane ba komo sambusa yo. Ba komo sambusa yo partout. Ba beti yo. Ba drogue yo. Ba droga ki yo. Ba peso agene omeli agene bo pa. Ba beti yo ba kati yo ba suki. Omune longino ya kiteni ko vanda ki wana. Elongi ba kwiti. Oko kufa pamba. Fils mukoko bima malembe pa iwana. Bima na yo fils mukoko la malembe. Oko kufa pamba pa yo zali wana. Obundi wanati. Obundi bele tina tene Tshisekedi. Bazu fonction ba pesi yo te. Batiki yo kaka ndengo wana. Oyenga kaka na permanence na bango. Oko maka biloba. Fils mukoko. Nenge Hippolyte Kanambe na Félix Tshisekedi okufa no pamba. Ba sineki mikanda na bango kuna. Félix asineki mikanda ateka Congo. Fils mukoko ozalaka le okuna te. Tant que mukanda asala oti 13 koteka Congo, fils mukoko ozaye no kuna te. Okokufa pamba. O ningola na papa na pamba fils mukoko bima na IDPS petit na ngai. Bima eloko moko zali te ozalo pauvre. Tala muto lokola kabundu. Nyangala kata wana ayaki na makolo na rali. Tina Kisasa. Oya pakola produit tala ningi lelo akeko mata punda kuna pa ba mate punda pa ya Ruberwa. Ye wana akomi mokonzi aza kotambola ba jeep. Et pourtant yo muto bunda na IDPS ti lelo sapata malamu ezali te. Chemise malamu ezali te. Sikoka batra poto bazoka mbongo batindelaka yo. Mais et pourtant
président na yo kumisa Félix Etienne Tshisekedi o azali livré à Pisa ye wala sali haute trahison a trahi Congo ye wana za kotambola ba avion na kipe yo mutu mo akipe azate bimaka na malembe petit koyoka soni te bima na UDPS ezali parti na yo te ezali parti ya ba mama Marthe UDPS eza ya famille ya Tshisekedi eza ya peuple congolais te bima na malembe ndenge elongo bani petit na ngai la nanga la bokebi fils mokoko bima kuna wana ezali place na yo te ezali place ba démon fils mokoko bima pa ba démon wana ezali pa ba diable wana ezali pa ba diable ba 666 ba seli haute trésor ekotrahi mabele ya Congo bima kuna fils mokoko na malembe petelo wana kobisa yo asoko bimi to tikali wana omoni ngezali wana kaka batu wana kaka bataliba wa IDPS wana amoni ba reposer yo asini okotelemela bakoro wana ya Hippolyte Kanambe na Félix yo asi Hippolyte Kanambe akosepela yo asi Félix aza kosepela Félix akosepela te ye nde moto aza kopesa baordre wana bakato basuki bamaltraite yo basala ndenge balingi kosala yo ezali ye ntango oza kofinga kabundu mpo akende mata punda wana oyo bamataka na punda akepe komata na punda te ese ye kuna ye na mujima ya komata punda ye nyangala kata wana kabundu wabunda komata yango ye wala akende komata na punda te yo asitanga akende komata na punda na Félix ayebaki yango ezali kopa Félix abino kende pa Robert wakuna amacho na punda po banome yo bofungula matoi na bino boyokaka boza bana mike te batika kokosaka bino biloko nyonso ekolekana Félix ayebi yango akosala eloko moko te po azali mozumungu Félix asali haute trahison atayi mabele Congo atayi peuple congolais ye ake kuna kotambola tapi azali premier ministre azali mozimungu yo mote likamuke bwake na kingaka take kopesa rapport na yebi na sonde bamisa nga nyonso basoda bamisa nga oyo basoda na solangi na bango bayebisi nga le commando pays toujours eza pays na biso eza na occupation Hippolyte Kanambe malongwe na ye te aza kokomande na ye Félix batie kola président moko aza étiquette ola mozimungu batie kola aza ne premier ministre atambolaka na ye bato wala bakaka toza na président congolais nzoka na cese eza nango Hippolyte Kanambe Félix balati kaka masque mais mokolo masque eza Hippolyte Kanambe bongi na baboto ba jardinier lokola ye moko mpe azaki moteki Pisa lokola ye azaki ne livré à Pisa yo monte livré à Pisa livré ba journal ba boîte à lettres mais Hippolyte Kanambe pe akina ba boîte ba jardinier bazaka ndenge moko te baka ndenge moko naza mingi koloba te nasir bandeko tokomi na suka nasi bandeko nyonso pa bozali dimanche lelo bolandi nga na bokebi ekoti tina bandako na bino nyonso na bokebi oyo mpe bazala kati ba voiture bazala ba mobile balandi nga mpe na bokebi partout bozali bolanda nga mpe na bokebi ndenge elongo bani ezali Thierry le commando naza kobunda mpo mabele ezali okipe epai ya barwande tuti oyo Félix Etienne Tshisekedi oyo azali livré à Pisa ye nde ateki mabele ya Congo tokopandre ye famille mobimba tokopandre Hippolyte Kanambe okozonga su na pouvoir na kata Congo te Félix na yo oza wana tokopandre yo oninga te eloko na eloko eza na ngonga nango eloko na eloko eza na suka nango ndengi elongo bani bandeko Starleta kala te tokomonana ndenge elongo bani tala kaka yo ozali nyama netumba Starleta yo yebi force mutu na yo nga mpe nayebi force na yo mpo yo oyebi kaka mosala tosalaki ndenge elongo bani tokotanga te mpo na kini toyebanaki toyebana na komba te toyebana na bakini Starleta na mosala tosalaki ndenge elongo bani na ntango ya MP na ntango ya Zaire oyebi yango oyebi ba force tozalaki nango mpe force wana ti lelo star eyalaka bon mutu na ngai komanda Clet landanga na bokebi contre te ezalaki ndenge natineko message contre te ezalaki mwena ya fete ezalaki te na France contre te ezalaki mais
so nasi fait pe c'est les gars bien nasi lobby da ko sa tuna benga yo to solo la biso mi balena yo na ibiga fête mwana mariage pe les gars bien ba félicitations na mwana ndenge mariage pe les gars bien quoi bon nazala minga ko lobate na tiki bandeko nyonso pai boyingeli botikala bien bolandi ngai pe na bokebi ngai pe na lobi na bokebi po boyoka ngai pe na bokebi bino pe bolandi ngai na bokebi pai bozali dimanche ya lelo napesi bandeko nyonso mbote pai nyonso boyingeli na oyo bakei losambo kokumisa nzambe me boyebaka bien boluka bapaster oyo baza kotambola na bwania bapaster oyo baza kobanga nzambe po bible pe lokinga ntango suka tokomona bafaux prophète tokomona bafaux pasteur yango lelo tokomona biloko nyonso nzambe alobaki tokomi komona yango na mokilo ya se ingeta